na ntango wana, mpo ntango ye azalaki kosalisa, azalaki mpe koteya, ata okangaka motema ndenge nini, oyo nyonso mbindo ozalaki nango olobi. Alors, mingi babongwanaki, kindoki babwakaki, bakisi babwakaki, kambo ya ndenge na ndenge babwakaki. Me ntango bayoki ke akangamaki, bazongeli makambo na bango. Ntango bazongelaki makambo na bango, mingi mpe bakufaka, liwa eyaki mingi. Mpe balobi susu, Ah, biso tozongeli makambo na biso. Mpo na nini kokangama eleki mingi na nzela oyo ya Tata Nzambe? Oyo nyonso elekaka na kati na ndako ya Nzambe. Ngai nazalaka kuna na ndako, soit nazoyamba bato. Me oyo nyonso elekaka na kati ya ndako ya Nzambe, nalandaka. Maintenant, ntango bazongeli makambo na bango, bango mpe balobi tokosalela lisusu te, tozongeli masumu na biso mpo kokangama eleki mingi. Na butu wana na Ngombe Kinsuka, esika ba Jacques bazosala bilembo ya Tata Simon Kimbangu, bayoka ndenge eza koloba luwa luwa luwa. Butu wana bokeke kimia. Oh. Oyo azoloba boye mutu to ndeke? Alors batu mosusu balobi ah faut tokende kotala. Bazwi minduki na bango bazo prepare moko moko na ndenge na ye. Batala soki ake kaka soki ya moto epanzani moyen akoma wana eza te. Bazongi epai bautaki. Moko alobi, Ah, ngai nakokende, mpe mpo nalekela na mama Mwilu, nazwa libondeli bongo nakende wana. Tata nkombo wana Munkutu, nkombo na ye Munkutu, tata Munkutu. Aleki epai ya mama Mwilu. Mama nalingi nakoma esika wana ndeko wana ezoloba. Mama Welo abondeli alobi kende. Tata wana akei. Ntango akei amoni na makolo bana na katikati ndeke oyo ya likolo motu. Moto yango atelemi wapi? Oyebi matiti ndenge ezalaka, biso tobenga yango mwinga. Soki onyati mwinga ebukani nango, me moto moko likolo mwinga wana ya molai ya monene Ye moto aza koloba luwa luwa te aye kopesa rapport na mwilu tala moto na moni aza boye na boye kote ya se ndeke makolo ya ndeke mpe na likolo moto yaki mpo na koteya Mingi toloba ah nalembi na nga nakosala susu nzambe te wana yaka parce que ye akangami akei tikali maboko pamba parce que emonani ke mpo naza lisusu te ah nalembi na nga nzoto sala lisusu te tokokangama lisusu te malamu tozonga tozongela masumu mpo tokangama lisusu te. Bande wana mokolo wana papa Mbembe atiaki yango maloba. Papa Mfumu Alongo a expliquer ndenge yango ezalaka. Ezomonana lokola pasi oyo tozomona mingi bazongi nsima. Moindre likambo moke kaka ah naosambela lisusu te. Carte azongisi après avandi na ye akosambela lisusu te. Eh, mais tozali nanu tozali nanu yango Nkolo Yesu alobi ete ebandeli eza na likambo te, kasi suka Nzambe nde akotala oyo nyonso obandelaki koka lokola okokisi yango te, kuna mpe na ye eloko ezali te. Oyo osalaki wana obandelaki eke pamba. Banda mosala silisa yango. Jesus kipesa biso nzembo luwa. Bazali koteya biso luwa. Moindre derangement ah déposer. Moindre likambo ah nalembi nanga mais kobosana te. Malamu tokangama likambo yango emonana esalama. Malamu tonyokwama, Nzambe akosala likambo na ye kati na yo. Kasi soki olobi ke ah, wana likambo oyoki odecourage, osambela lisusu te, makambo ya liboso osalaki ya malamu ekela yango na mai, mpo Nzambe afutaka libandeli te mpe suka. Yango wana balobi luwa, toyoka, toyoka. Likambo mosusu ezalaki te. Boyoka, boyoka, butu mobimba. Allez, je dis. Boyembaki yango, bozongela. Nyonso wana ekozonga. Nzambe atalaka motema. Nzambe atalaka kondima na yo. Ndenge Mfumu Alongo aza koloba, Nzambe akotala motema na ngai Mfumu Alongo. Ndenge nandimelaki bango. Titre oyo bopesi nga ya chef spirituel yango te. Po tata alobaki na nga, sala makasi na yo. Soki olongi nde nakoyamba yo. Donc ye alobi na nzembo luwa to bango misatu toyoka toyoka. Bolingo tozala nango, mibeko tolata yango mpe misala totika te. Ndenge nzembo alobi, makambo misatu wana batikela biso, yango nde ekolongisa yo. Kasi ezali likambo moke, ozongi nsima, ozongisi kaka, osala lisusu te, osali eloko te. Nzambe mpe akoyamba yo te. Epai towuti toyebi, me tozokende, makambo ekomi na maboko ya Tata Molimo Santu, pamba te ezali quatrième generation. Mingi papa alobi nini? Papa alobi on dirait toza koloba te. Oh, mais papa alobi bien. Makambo eza na etikali kaka na maboko ya yo kimbanguiste. Eza te ke papa alobi nini, mikolo nyonso oza koloba oyo alandi tata Molimo Santu, makambo ezali na yo. Papa neti azoloba te, mais toza koloba ntango nyonso. Simba kaka kondima na yo, yango nde ekobikisa yo mokolo wana. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. O nkombo na Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tika totondo maloba mosantu Yawe apesi kati na biso. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu.